Nenge tobota matine to komi boiteli ke Fumuki Mbangu abota ma le 12 septembre 1887 mais lelo Fumukutu na bangungu bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali losala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melida oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya to mangolo melida. Matondo mingi na bino bandeko balandi émission Bayindo Totelema émission ekelemaka na tina ete ya kolakisa moto moindo esika uti esika azali kokende ndena mokolo na mokolo lelo tozali na prophétie ya Fumuki Mbangu oyo diviser penza peuple congolais. Ba misusu balobi prophétie wana ezali shida ya bangunza. Ba misusu balobi te eza ya bangunza te eza makambo ya solo mais parmi bato balobi eza shida ya bangunza eza batu ebele. Neto kanaki tokende kozwa moko ya bangunzo baza na kati ya religion africaine. Oza na bokamba mya Fumuku suke musala pana na ngola topesi bango mbote sika bazali na tina ete kosolola bango balimbolela biso mayenini esengeli na biso to retenir na makambo etali prophétie ya Fumuki Mbangu. Ndeto yambi lelo moko ya bangunza na kombo ya ngunza mololai. Ngunza mololai mbote na biso. Mbote mingi ndeko tambi mbote pe na bandeko balandi esika nyonso bazwami kolanda biso na lolaka na biso ya RTVS 1 matondo mingi. Bandeko balandi toza biso moko te toza na moko ya bapandisango monene na kombo ya tata na biso ndeko ndombele ope boyebi bango pe mingi nena bango tokosolola na bango elongo na ngunza mololai. Ndeko ndombele mbote na biso. Mbote ndeko tambi mbote pe na bandeko balandi bonso ya émission Bayindo Totelema elobi motambusi manaka mokolo mwalelo tolingi penza tokumbela bino lisusu mpole bosembo na likambo ye tolobi bongo prophétie ya Fumuki Mbangu mpo ya 4e président ekaboli bandeko ya diaspora ekaboli bandeko ya Kinshasa ekaboli bandeko ya Afrika balingi te koyoka kutu balobake président Kabila aze président ya bilaka talantina lokwa eleko yezeleko ya bangunza bango pende ba apuyaki yango tolobi lelo ngunza molola ikabilondi liboso na bino akopesa pole mituneze ya biso biano ya bangu matondo bandeko balandi ngunza mololai prophétie ya Fumuki Mbangu 4e président Fumuki Mbangu motinda mi ya Nzambe oyo anyokwa mwa asala 30 ans ya prison pour na sacrifice ya koluka kaka bayindo boko akobika osomona te ke na makamino bozolo balelo na kozala Fumuki Mbangu zo balona te est-ce que Fumuki Mbangu otikela biso prophétie lelo oyo kanga mboka mobimba na pasi lelo kolia pasi na ebite ngunza mololai soko vandaka na ville to na niveau ya cité po biso lo na cité tozomona pasi ya pasi courant kutezalaka te mai pasi nyoso pasi. Mais 4e président au balaka ke na tango na ye c'est le prophétie na bino na tango ni makambo nyonso kozala malamu mais tango ye ezokokisama te pour nini te bino bokosudeni bandeko tozobenga lelo na kati ya opposition tokende na maponami to voter bango président Kabila atika kibokonzi bino bolingi yango te pour nini bozodiemelaka ke 4e président ngunza mololai matondo mingi ndeko mopandisango tambolobi 4e président balakamaki na Fumuki Mbangu. Fumuki Mbangu biso tolobi na bino tolobi na bandeko balandi ete bazali sauveur ya race noire. Tango tobengi bango sauveur tolingi toloba ete Fumuki Mbangu ayaki na makoki oyo ekosunga bayindu oyo bazalaki na pasi po bakoma ba responsable bakoma komizwe la solution ya ba problème na bango moko makoki wana ezalaki société kati na bayindo nde mutu akumbelaki bango makoki wana ko ute pa ya Nzambe tata keli ko na se kombo na ye Fumuki Mbangu nde Fumuki Mbangu tango bakomi na mabele oyo babandi kosala mosala na bango ya kobikisa bayindo kokumbela bayindo sango ya poli oyo kokomisa bango bansomi azalaki ennemi ya moto oyo akangaki moyindo na pasi nde moto akangaki moyindo na pasi bobungi te azali
se moko tobelaka mokona mokolo Mondele. Nde Mondele akangaki Fumukimbangu pendant 30 ans na boloko akonyokwama wuta 1921 kino 1951 esika wapi Fumukimbangu azonga mokila molimo. Kasi na bomoi ya Fumukimbangu apesaki bilaka lokola motinda minyoso ya tata o azana relation parfaite na Nzambe tata keliko na si. Ba prophétie ezebele ya 10 septembre 1921 pour na Mbanza Sanda. Prophétie mususu eza ya 1944 oyo Fumukimbangu aprononsaki liboso ya tata Kansumbwa liboso ya Mindele oyo banotaki sur l'indépendance ya mboka oyo Congo pe bongo babokonzi ndenge kolandama ya Yambo ya Mibale ya Misato pe bongo ya Mine na ordre wana déjà na prophétie ndenge pesamelaki na 1944 ezalaki était dans 16 ans bozozwa bonsomi première réalisation ya prophétie ya Fumukimbangu yango wana. Dans 16 ans événement pekoti tozui indépendance. Deuxième réalisation, premier président Kokota ako umelate akolongwa bino nyoso boyebi premier président a umela pete alongwa. Deuxième président ye Kokota ako umela pesi malango akolongwa baloba même okene kufela libanda esalami sendenge oyo Fumukimbangu alakaki. Troisième président pe balobaki ako umela te yewana Mzee Kabila akei. Kasi lelo tozana quatrième président. Soki tolobi tosala nanu sur le plan forme évaluation ya prophétie Fumukimbangu nanu ya 1944 tokomona ete 5 réalisations déjà o elakami et kokisami. Ya liboso ezali indépendance dans 16 ans et kokisami. Ya mibale ezali premier président, deuxième, troisième, tina quatrième président. Nyonso wana esi ekokisami les 5 réalisations. Kasi bilaka ezanani. Yango lelo pona kopesa biyano na bandeko balandi nyonso. Bai o bazoyoka manaka wana kasi ezotumisa bomoi na bango lelo tozina bisoka mokumba ya kolimbolela bino 4e président oyo azali clé tozobanela malamu azali clé. Ngunza bolimbisi bokokenda omoni bandeko bazali kolanda biso sikatango bobandi kaka kobeta 7 na 4e président et surchauffer ba cerveau na bango mpo nini kala yonso bolobaki likambo ya 4e président te mpo nini bozilaki na ino lelo soko balobi bangunza bokomi kolia mwa kanyaka esika moko yango bokomi kokumisa président tope kozena na posa ya ko accéder na pouvoir nde bolingi azala to lolenge kani pona ba prophétie soko penza to kokenda na quelques points ya prophétie ya Fumukimbangu oyo bino boze ko limbola lelo bolobi il sera un homme calme, très calme et discipliné. To ebite soko bino bokokoka pe ko démontrer na bande ko balandi réellement notre président de la République soko c'est très calme, oui, discipliné, point d'interrogation. Ndeko ndombele ndeko botale ndeko mopandisango pe bandeko balandi. Déjà na 4e président kokota kaka toza kokota na malako ya 4e président ezotalisa biso kezayi. Balobi na prophétie wana ete akozala un homme il sera un homme très calme et discipliné. D'abord élément moko batu babosa na kazali elobi ete akozala jeune très calme et discipliné. Déjà na kokota wana ezotalisa biso ete Fumukimbangu aza na raison. Boyebi ndeko na ngai moto oyo afingami ya mingi mokonzi afingami ya mingi na bakonzi nyonso oyo baleki na bokonzi na Congo eza mokonzi Kabila. Kasi pour na situation eza mabe na kati ya bongo koleza mabe lelo to ekolimbolela bino eza kaka kozanga bososoli ya batu nde wana bazokende na lolenge wana ya kofinga mokonzi Kabila.
mais soki bazalaki bato bakoli na kiboyindo balingaki bayeba ete mokonzi Kabila aza elaka ya Fumukimbangu balingaki bafinga te eza lokola lelo soko pasi ya leki bato base revoltaka te kolia te maladi nkufa bandeko balandi boyokanga malamu pasi oyo soki balobi pasi ne bapandisango baza koloba pasi wana d'abord euti na mokonzi Kabila te pasi euti kala biso oyo tokoli na ozone na centre supérieur militaire wana bato bakoli wana bayebi to banda kokende na makampagne kokende kofongola ba poubelle kozwa bilei kuna na kati biso kolokota bazoué kolokota bilei so kuti budel mobimba otie na wana na époque ya président nini nguzo wana na tango président Kabila président Mobutu ngaza mutu président Kabila te tango président Mobutu to banda kokende na makampagne kokende kolokota biloko est-ce que na tango wana président Kabila azalaki te pasi boza kolobeza ya lelo te pasi eza ya kala bongo tango tozobake botuna ba libota ndakisa libota ya mokonzi Kabila ba ya mokonzi Kasavubu bana na ye botuna sango na bango na génération na bango bana babala okende telo classe makolongulu bana Kasavubu bazana vivant botuna bango sango wana tango subo ukanisa ke nzoka na tango wana 1960-61 mokonzi Kabila kabangi nanu kuta bota mite mais déjà pasi ezali so nani nde hauteur ya pasi wana prophétie na biso ezoloba qu'il sera calme tomoni un homme calme na tête ya bokonzi na biso ya Congo il sera discipliné ndeko na ngai eza likambo ko biso to flatter mokonzi Kabila ti religion africaine eza flatter biso to za ba flatter mais ba point ezebele mbunda okangami kaka na il sera un homme très calme ndenge ni ba point ezebele o bazolo na kati ya prophétie te ba point ezebele kasi foto limola ekoteli ndenge neske na ekoteli déjà eza bongo ingeta tolobi eza bongo qu'il sera un homme calme tomoni un président calme na tête ya pouvoir na Congo eteni ya mibale balobi il aura une tâche difficile pour regrouper les pays et mettra fin au foyer de tension awa na Congo nani ya bungi période ya 1+4 où il y avait ba belligérant kili mais au nom de la paix andimi kokabola bokonzi boye na banani communauté internationale ezala la base et pour ça président Kabila ndima babiloko wana na kibomoto na epenza boeto ndeko na ngai président Kabila communauté internationale soka boyaka kabelinga osala te bomona ngona na sens positif que moto aza na bokonzi andimi akabola bokonzi na ye na bato olobi bazalaki ba ennemi na ye eza masekite et puis til lelo tango toza koloba botala combien de dialogue concertation rencontre tout ça nyonso wana na souci ya nini ya koluka boyokani foyer de tension esila eza caractéristique noble ya mutu mbiso tozoloba ngo po azali elaka ya Fumukimbangu na biso ngunza bolimbi sitoke azali elaka ya Yesu totolo manino kaka na deuxième point wana il mettra fin au foyer de tension mokolo nini po akomi na suka ba foyer de tension ati yango mokolo to suka te akomi na suka place nini mais Seigneur publié qui calendrier na 2018 aux années nena ngai awa na mboko yo boyebi que le 31 décembre yonse kosuka bandeko bapandisango Kabila aza na mandat spirituel moto ayebi kobima ya Kabila na bokonzi ezali religion africaine nguza bo confirmer yango ozala bitando eke biso tozoloba makambo kobata mate moto ayebi kobima ya Kabila na bokonzi ezali religion africaine donc makambo seni azosala apa banguzi zolobele lokote ya calendrier moto ayebi ezali religion africaine lokola bitenyi eza ebele tokoloba na bino sebo sembo il sera aidé et aura beaucoup d'argent pour reconstruire le Congo qui dirigera avec probité. Il sera aidé par qui? Pour bino bolingi pe communauté internationale te union européenne pe o bakosungaka bato bino bolingi bangote. Mais waboki susu na prophétie bino bangunza bosimbi il sera aidé et aura beaucoup d'argent ko zwa misolo wandeko mopandisango na confirmer qu'il sera aidé. Par qui? Pas wana tambazo conjuguer verbe wana
ezalaki na 1944 batiango na futur lelo boye aza déjà kozala aidé par quel moyen tozomona présence ya religion africaine oyo ye kolimbola pasi ya bayindo pe koyebisa bango nani nde Kabila ezali soutien spirituel très fort oyo aza nango besoin pona emema biso na likokisi ya prophétie tozoloba boye pasi ya bayindo ebandaki na traite des noirs, esclavagisme, colonisation, néocolonisation, lelo bazo bundana na mondialisation. Tango bango ba bomaki bakoko na biso spirituellement bakotaki banyongo. Et lelo siko esengeli bokonzi Kabila zala aider na mbongo nini. Soki toteki diamante tokozwa mbongo te. Soki toteki minere te tokozwa mbongo te. Soki pe baboyi ko ya kosomba tokozwa mbongo te. Mais mbongo nini ya kozwela akozwa ngo wapi? Nde il faut que na contentieux Afrique Europe. Bozala biso elongo boye baete bobomaka muta Fumukimbangu ndakisa. Fumukimbangu ayaki po ete a sauver biso. Alongola biso na pasi. Apesa biso makoki oye kokomisa biso ba responsable. Polo bito bana kozwa ba solution na ba problème na biso mo, ba problème na biso moko. Bo bino bozwi boto ndengwana bobomi. Bo empêcher akende na mission na etina suka. Est-ce que boyebi dire mission na e? Boyebi te dire mission na e zalaki 90 ans. Bo siko bino bozwa 90 ans ya mutu bobomi. Bolamu nini o bo empêcher bayindo banso bazwa tango bo empêcher moto wana Fumukimbangu asala oya émission nde soki totangaka moko wana eza suka na contentieux o mindele bakokoka kobimela te. Basengeli bafuta biso misolo oyo ekosala ete mokonzi Kabila azwa possibilité ya ko gérer mboka ya ko reconstruire mboka oyo bandeko nanga soki boliboke na ba institution financière internationale lokola ba Banque mondiale ba FMI bango baza lokola ba kumufu so ba beti gauche ba bombi droite tango bakoyelo na sima bongo yebaki te okangami singa na kingo ndogo na kingo moyebima ezati donc mbongo oyo Fumukimbangu alakaki na période ya mokonzi Kabila eza mbongo ekobima na minere te eza mbongo ekobima na kokende kodefa te mais eza mbongo ekobima na bakesi ya bapays européens yango religion africaine azwaki mokano kouta na mokili ya molimo kouta na Fumukimbangu ete akomela pape akomela ba dirigeants européens akomeli le président américain nani Trump bobanga appelle soutien bangunza bokoma na esprit moko penza donc bovandi penza bobuzu penata kokomela Donald Trump kokomela pape ndeko mopandisa ba oyo mokili zo lenga pe zo banga bango mokolo na mokolo ndeko mopandisa ngo est-ce que Corée pas zo banga Trump est-ce que Chine pas zo banga Trump bongo Congo za ndenge moko na Corée to pe Congo za ndenge moko kasi bazo banga te po basi bakokali bokasi te biso pe sur le plan spirituel kutu toza supérieur na bango déjà. Pour moto aza na nyongo na yo akomi inférieur. Sur le plan spirituel comme basi ba reconnaître que ba sengeli ba futa biso nyongo wana nde tozozela ba effet na sur le plan physique. Yango bomoni physiquement to limbolela bango na lettre. Mais banda botinda ba lettre kina lelo ba réponse pe zo ya te. So ki réponse na no bino bozuite mais ba effet za déjà ko se produire. Ba effet zali eza déjà ko ese kotina na nzela bino no bozuite biyano to pe bamona ba comité baza ba stratégie bako komela bino mukanda te po bokozwa preuve que tala to komaki ba etoyanoli ba komaki toyanoli e bakoki ko analyser makambo na biso ba ba position na biso po ndenge biso to pesi boye to yebisi position na biso pa na bango o ezali vrai mais bango po ba répondre il faut ba maniola malamu il faut pas étudier mon canal na bino malamu po ba yango ti sikoyo nanu ba répondre par écrit mais to yebi ke ese ningisi Europe ni kando boza komona ngunza molola Europe alors esika misolo ko uta toza ko yebisa bino ko uta na contentieux Afrique Europe to telemisika contentieux Fumukimbangu bon so to zwi Mbuta Lumumba bon so to zwi Thomas Sankara soki tozwi Samora Machel soki to na be okoti na makaba ba Congolais bino religion africaine
religion nini africaine ingeta eko pesa lokumu na ba africain tolingi to meka opesa moi poli. Je le prends que bino boze kotie à président Kabila en erreur. Azalaki discipliné asangisi mboka ndimi formule existate na mokili 1+4. Mais akei kondima constitution ya mboka mandat 5 ans renouvelable une fois. Tokomi wana mpo nini botiki ete akenda na bagrade na ye na lolendo na ye na kodondwa na ye na mapeka motomoko abongola kibongo ezaleli ya bakambi ya mboka ya Congo akenda na lokumu mebino bolingi botia ye kwa moi esprit ya tortuteuse oyo tango mosusu mokolongo eko dégénérer bino bokokoka te kopesa ya pui ndeko tambi Kabila azali mokonzi Kabila po biso na botosi ya bakonzi tokoki kobenga mokonzi na kombo na ete kwa moninga mokonzi Kabila Ngunza nazo sabino mokonzi Kabila botosi ya mokonzi za spirituel bozomona eza éducation mokimba tango finga ka mokonzi ya mboka yeba ete otinda obenga ne libabe na mboka na yo donc atako ko sala mabe mokonzi ya mboka bafinga ka eti bozomona mundela l'actionner bafinga mokonzi ya mboka tala paso zokende nazo ya nula ndeko mopandisango tango boza koloba ke biso tozo pesa mokonzi Kabila teti te tozo pesa teti te mais problème moko ezali bandeko bayindo basengeli ba tourner regard na bango vers Fumukimbangu bayindo basengeli ba pesa foi balongola foi epa ya Yesu epa ya Mahomet epa ya Buddha bati ya foi na bango epa ya Fumukimbangu bino fa bosuka démonstration bino bokili susu na makambo ya 4 me president bosimbi politique nesika bote ya kaka bayindo elongi etala Fumukimbangu ya nguya nzamba bakoko na biso ekomonana epai ya mokonzi Kabila population soki mokonzi Kabila longwe bolamu ezala esengeli population ezwa ekozwa yango te ah bon nyazo bisabino ya solo po akolongwa selon volonté ya mokili ya molimo na biso te na tango wana kasi akolongwa selon volonté to pression ya mondele or na Afrika bosi bomoni combien de présidents oyo balongwe na volonté ya mondele pe peuple na bango tikali kobika malamu ezaki toza na kaya ya Libye toza na kaya Côte d'Ivoire toza na kaya Burkina Faso lelo yo bandeko ya Zimbabwe ba mikosi pe kaka ba mikosi te ngunza ba mikosi no nyoso bozomonela kana ndenge ya mabendenge nini to sala na ezaleli ya ko évaluer makambo lelo esalami na novembre na kanisi le 16 novembre te salamaki lobby te avant-hier nde mokonzi démission 2 jours déjà démission 2 jours déjà na 16 heures nde mokonzi ya Zimbabwe alongwaki tokende le 21 novembre prochain et osala déjà une année to évaluer bomoya ba Zimbabwe soki kozala ndenge nini bisokutu 15 ans évaluation et malamu te bino bomtia ina ne Zimbabwe nala ndeko na mopandisango tangu tolobi ke tozopesa bolobi ke tozopesa mokonzi Kabila mutu makasi te eza mutu makasi te eza démarche ya Fumukimbangu pona kobenga boyambi ya bayindo epai na ye po ye bolamu aza nango bomengo aza nango esengeli bayindo ba bénéficier nango mais bayindo bakangami na christianisme na islam na bouddhisme bazoz kokate koya kozwa bolamu ezalaki epai na bango epai oyo ezali pa Fumukimbangu yango sikoyo Fumukimbangu atie mokonzi Kabila lokola serpent de rein ndabisi bino mokonzi Kabila lokola serpent de rein oyo akondima ye ki aza pona nya Fumukimbangu mboka we kokika soki mboka we ndimi ye etaza mopona nya Fumukimbangu selon professeur Fumukimbangu mboka oyo ekobika buza tokata bino mabate mais tant que tozokende na point wana te mokonzi Kabila nanu tondimi te tokozalaka na problème oya longola ye tia eboye bandeko tokozwa bolamu ezalaki pa Fumukimbangu ti Ngunza tokata bino maloba te ngunza
na kati ya prophétie ya Fumukimbangu eza na ba point belé ko la 4e président. Président Kabila lelo asali 16 ans na pouvoir. Bolobeke na kati ya ne ko na ya 4e président esclave ko salati. Mais lelo débité tala lelo ba congolais ningi bazo kimamboka. O bazo kende kibohumu na bamboka bapaya. Parmi pe kutu ba makambo zo le kana Libye lelo bazo tekisa batu na neteni Europe kuna ba Indo. Ba congolais pe baza na kati. Mais bino na kati ya prophétie ya Fumukimbangu otongo midi po ko boli ko lobake prophétie bolobake Fumukimbangu lobake na époque ya 4e président esclave ko salati. Mais 16 ans déjà esclave baza kaka. Sango Kabila za azali mokonzi Kabila azali il faut que katozo musala kaka kolimbola mokonzi Kabila. Tango balakaki boye ya mokonzi Kabila na bokonzi. Religion africaine ezalakati. Mais balobaka na tango na ye moumbu akozalati. Bozomona. Tango akomi religion africaine etelemi et mokambi ya religion africaine kombo na ye Nkusu. Fumukusu na lingala boyedi ezali Tchaku et adage ya Tchaku ezali nini Tchaku atikaka bana na ye na boumbu te. Mais boumbu ti lelo ngunza. Exact simple coïncidence te. Ezali réalisation mobimba po esunga ya prophétie po esunga oyo elakama na tangu ya Kabila. Ndeko na ngai. Religion africaine ye ko pesa ndimbola oyo baye oyo bayebi Kabila te bayeba. Soki religion africaine ezalaki te na tangu wa Kabila il n'y aura plus d'esclaves. Nani oyo akoki kolimbola bowumu tope bosomi ya bayino. Azate soki religion africaine te. Mokolo nyonso tobetaka tango awa. Bolamu ya bayino ko uta na Fumukimbangu. Bosomi ya bayino ko uta na Fumukimbangu. Botika ba religion étrangère boya. Bayinyo bazako vutuka, bayinyo bazako ya na bonzambe ya bayindo, bazako ya lokola basomi, pambate ko bosomi ko bana etenya molimo ti emonani na mosuni. Mais président Kabila est chrétien. Président Kabila la religion africaine aza chrétien te botika wana bozo lingabo mema biso na piste longo banité. Autant président Kabila lobi, peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple. Azali descendant ya Fumukimbangu religieux. Fumukimbangu bino bomwe na anglais. Aza descendant ya mokonzi ya Mutalumumba. Aza descendant ya Mzee Kabila. A descendant ya Kimpavita. Batu nyonso wana baza batoyo religion africaine etombolaka epesaka lokumu. Donc tia zolo babongo aza na estime envers bango et keba na makambo za koloba wana aza chrétien. Ngunza mololai ngana lingaka penza soko toze tokendaka malembe pona kofongola mitu ya bandeko baze kolanda biso na betando na ngonga ye bapesi biso confiance. Lelo bandeko ya église okimbangiste basé na même avis que bino lelo bo tomboli prophétie oyo to ebite bobakisi oyo to ebite religion africaine asali nini na ba prophétie o aze ko dofiler nango tongo midi pepo. Mais na bande ko bangunza to ebite bino pe entre bino bangunza bozé na bangunza opposition na bangunza majorité ou comment bozé na bangunza mosusu bazé ko s'attaquer pe na prophétie balobi bino bozé na souci à peuple té au moment où peuple azé ko crever na misère bino bozé ko beta tangwa président Kabila aumela atikala na boko. C'est 2021. Église kimbangiste a rejeté yango na ba déclaration na ba propos basali partout basé ko reconnaître prophétie à 4e président. Ndeko mopandi sango ndesika nguya Fumukimbangu tozola kabino ezosa esengeli sala sikoyo. Tango yo moto zokoya za ko limbola avec na éloquence nyonso bo sunga biso na koyamba maloba wana na ba oyo baza koloba ke eza Fumukimbangu eza mokonzi Kabila te soko tali bango komona ete ba oyo kuna bazosala monde na motema mabe bazoboya monde na motema mabe prophétie oyo eza partout na ba internet na Katanga. Il y avait un pasteur na Katanga, Satanga prophétie oyo ya Fumukimbangu na Katanga.
nanu kutu biso totelemaki te mpona koteya makambo ya prophétie. Donc biso ezali ndaka oyo ntango na yango ekoki mpo tolimbolela bato. Po soki tolimboleli bato mokonzi Kabila te eza charge spirituelle na biso ete tozalaki na ndimbola, tozalaki na makoki ya kopesa peuple ya Fumukimbangu bayindo kasi tozwaki ntango te ya kolekisa yango. Yango wana tozobisa bandeko balandi. Bandeko balandi ete bandeko oyo baza kolobela contraire na makambo oyo toza koloba bino moko bo juger. Bino moko botala lolenge bazolobela nda lolenge oyo religion africaine aza kolobela. Est-ce que Ngunza akoki kozala contre bokonzi oyo ezali établi? Ti Ngunza akoki kozala jamais contre bokonzi oyo eza établi. Ngunza sengaza ou nalobi même balongoli lelo mokili ya molimo longoli mokonzi Kabila ezui mama na biso bazaiba na botosi nyonso baza na yango batie ye wana bo religion africaine a soutenir mama bazaiba. Bozo mona bokasi ya religion africaine. Bo religion africaine a soutenir kaka Kabila te. Kabila na bénéficier na soutien wana po eza tangu na ye. Mais ata longwe kiti wana kokene na yango ti. Kiti wana kokene na yango ta otika kiti wana moto nyonso akoya kovala na kiti wana ako bénéficier na soutien ya religion africaine. Pona nini bongo? Lelo toyebika ba keso mokonzi alongwe na pouvoir. Soit à exil, soit à bomaye, soit à salier boye, humiliation sur humiliation. Mais religion africaine, ils ont garanti que Moutoua Koyawana et Seigneur doit soutien pour protéger d'office le président Oyakolongo. Président Kabila a un président à défi. Balaki na tangu na ye na période na ye biso nyonso toko découvrir ba origine na biso oyo toko rejoindre yango na tangu na ye. Des rôles aux religions africaines na sala na bokonzi ya Kabila. Eza bilembo oyo bapesa ki pona komonisa etazali moto président Dilaka. Kasi yo sala ete bandeko balandi ba lokola mituna biso se bebaki na ba religion ya bapaya na banzala na banini batunyoso balabite eza Kabila te ko pasi eleki makasi. Mais condition za moko pona kimia ekota. Pona bolamu eya to sengeli biso soko sangana kozala derrière mokonzi ya mboka po mokonzi ya mboka azwa makanisi ya malamu ya ye kokanisela population. Bandeko balande mission bayindo totelema o bozolanda ezali moko ya bangunzu baza na kati ya religion africaine bazosala na fumukusu ke muzala pana na ngola musala elongo ngunza mololai ndeko ndombele bozolanda ngunza mololai na bandi na bandako batebele bazokama makambo ngunza zoloba matondo ngai yo moins na sopeli mokie na yambo ngunza bachute tango balobi ata mama bazaiba bakokoto ako bénéficier na appui ya religion africaine bongo po nini bolingite président Kabila kenda soko bino bozebe wana po ya kopese maboko na moto yonso ingeli na ebonga wana pe soko bokoki koyebisa biso lelo sima ya président Kabila po botelemi kaka na 4e président pourtant mosusu ya manger à boire après président Kabila alors biso tolobi boye prophétie eza na biteni ebele oyo esengeli kokisama na période ya président Kabila ndakisa na tango ya président Kabila il n'y aura plus d'esclaves. Est-ce que c'est kokisaki nanante azaka kawana chacun retrouvera ses origines qu'il joindra avec qu'il joindra immédiatement. Est-ce que c'est kokisaki nanante balobi pendant son règne le Congo sera prospère. Est-ce que c'est kokisami ngunza boyo sala semblant to réalité ya makambo tango botanga boyo kabiso tuza kolimbolela bino lokola bilembo oyo elakamaki na période ya mokonzi Kabila nanu emonani te nde place défi ya Fumukimbangu ezali nazobandela place défi ya Fumukimbangu ezali po il faut mokolo prophétie appuyer prophétie na ye ti ekokisama
po tosito tolekisi mikolo ebele moindo asi basi basakani na moindo na libikuna na weekend passé batekaki moindo na $200. Ba jeudi la semaine passée mercredi batekaki moindo na $800 na weekend na bateki moindo na $200. Ti wapi lelo bazoteka moindo mais qui ma dictature ya président ya ba dirigeant africain ko bandeko bapanzisango bobo sanate que l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouvait au Congo et Congo oyo wapi Congo oyo yangonde yambaka le plus grand prophète du monde Congo nae Fumukimbangu ça récitation kaka te ba récitation te France Fanon biso nae tozalaka na toyeba ni place nini tango alobaka yango Kabila na botami Kabila bo nana komi moko mais quoi que ça fait sentiment na France Fanon mais justement bosi bo mona ya tala na mais tolobi likambo pas la réalité ngou tina 73 Mobutu alobaka likambo France Fanon na Kibina Oni France Fanon avait dit Congo ngo yango ekokisami et lors lokola nanu bilembo oyo la kama na tango mokonzi Kabila ekokisami te bandeko banso baza na opposition boya bandeko nyonso baza na pouvoir na majorité tosangana na boyokani ya malonga si totia Fumukimbangu liboso tokomona mbongwana tango boza koloba ke prophétie na biso esuki na 4e président selon oyo bomoni ekomami mais na eteni ya molimo esuki na 4e président te mokonzi oyo akoya sima ya mokonzi Kabila asengeli azana devoir monene bino bangunza souhaiter sala nani te kombo tokoki kopesa kombo to souhaiter abimela wapi tozopesa bino candidat de la République tozopesa bino ba critère ya mokonzi oyo akoya sima mokonzi Kabila po mokonzi Kabila aza moto bozoyoka critère ezali boye ete moto akoya sima ya mokonzi Kabila asengeli akuta baindo baza déjà libre moto akosisa esclavage mokonzi Kabila pona période mokonzi Kabila nde il n'y aura plus d'esclaves bozomona condition wana deuxième condition tomesani na Afrique président longwa KCP président longwa kufi président longwa salibu kasi Fumukimbangu alobi président Kabila osala exception akosala exception na tango sima ya bobimi ya mokonzi Kabila na pouvoir moto akoyingela asengeli azala oyo auti pa ya Fumukimbangu pona abatela mokonzi Kabila sima ya bokonzi boyi catholique ya ko permettre bino vraiment na République démocratique ya Congo président ya ko kambamboka bimelana na bangunza catholique ndenga tia misisa ako permettre bino vraiment église catholique nano aluka bolamu ya Congo tepe ya Afrique te bunza komima biso na masololo na te baninga bazana ba école na ye pour récupérer la situation pour abedisa kango malamu azolobela peuple to vous c'est azolobela peuple te peuple doit soutenir bango 100% na lobby yango bunza mololai soki lelo ba lobi ke marche catholique sabata bino banani bango cadre supérieur ya religion africaine na lekine tanoike soki pe sango moko monike alongo bani na mikikisa ta na niveau ya sango soki sango mikitisi na lobi na ba lolendo makasi bo ngunza mololai soki sango moko monike longo bani na bango aya pe na plateau akofuta mbongo te biso tokofuta na biso aya ko démontrer bolamu ya catholique awa na plateau oyo biso to démontrer mabe ya catholique na plateau mais basa na école o bino lelo kutu bosana yango te lelo pour mona ke population dans une église catholique soki lelo catholique a 5 population ebima l'état autorisé que catholique abimisa bala bato bako bimobi des millions de personnes bozana na nzela mais pas la bino pas la bino ba ngunza nzimite bongo bimisa masi ya bongo o catholique abimisa na yango 665 ozalaka te tango bakataka ya vita kanga mutu non so ba ndi wana moto yo alukaka bolamu ya baindo ye wana bakata ye mutu na ba catholique bazwi moto wana bakena ngo na cher batie boyi baindo bomoni mutu azolukela bino malere yeyo na 1665 bon ya vite enkanga ke parce que baye batikalaki bavivaki bonheur ti na 1706
bakangi yaki mpa vita na mwana na mokongo babeti film batumbi bazwi yaki mpa vita na public batumbi belamba te na nzoto moto alukumu ndengwana balobi ye mutazoluka pasi na biso ya vita yaki mpa vita kei batikali. Est-ce que bayindo babika ki mais zalaki basango ya mindele lelo ezaki catholique ya mindele mais lelo catholique eza bayindo kasi maître a formé élève ndazo sala ozomona bawana ba élève ya balindele yango moni bazaka tozalaka période octobre na octobre année passée bakenda Europe bakenda koza ba instruction ya mindele ko ba ko bebisa ngunza mololai tozobenda vraiment suka bandeko bazé ko sala biso mo pression le teni ya rogi mais poto kabwana tozongisa maloba ipa ya motambo sinde kotambi bayi mboka bayi balandi biso ba retenir nini tango yo profession ezeko tia mbilinga na mitu ya bato basusu balobi yango te kaka bino tendance kimbangiste basusu bamoi bino basusu boapuye bato bazeko landa ba retenir nini na mwa mokuse penza bandeko balandi Congo ezali Zimbabwe te. Eza système de jeu mondial la sali a pression pour na posa possible pression na et aboutir et puis ça passe to et compliqué situation à na Congo Kinshasa. Na Congo Kinshasa ata batelemisi armée ya suka po ya kubebisa et déloger mokonzi Kabila na zolo bango na komba Fumukimbangu akokende te soki Fumukimbangu alobiti bo retenir ndengo wana pambati tozana ba bilembo minene o elobama na prophétie na tango ya mokonzi Kabila nanu elekiti ya liboso totangeli bino bilembo zali ebele oyo elakamaki. Il sera aidé et aura beaucoup d'argent pour reconstruire le Congo qu'il dirigera avec probité. Dans le kokisamité, il faut kokisama. Ce que les kokisama peut être volonté à mokonzi Kabila te, quand ces ali bambish o ndele ba koti ya tongo pourquoi on a empêché ye à kokisa ki bokonzi doye on a mboka. La sécurité sera garantie plutôt. Ezali moko ya bandaka dans le Kokisamité. Pendant ce règne, le Congo sera prospère dans le Kokisamité. Il n'y aura plus d'esclaves et chacun découvrira ses véritables origines qu'il joindra immédiatement. Nous serons le Kokisamité. Ce qui bolinye Kokisama. Ce qui bolinye bobenda boke ya Kabila na malamu na pete. Boya to sangana, to yokana, to yebisa mokonzi Kabila toza simana yo pour to empêcher mondele wayaka kopanza congolais to empêcher ayakwa yaso kopanza bisote Kabila zala l'aise na tana etia silisa manda na ye spirituel pe akende na kimia nyoso. Numéro na mino ya téléphone ngunza ebele ya bato balandi bino 060 59 52. Tu ebiete et ça la capacité ko sala bino kwa kapasi. Mais botala mutu moko boye oyazo partager même environnement que bino. Mazuna eka musala ya koya na itandoike pona kolimbo ela bino. Soki ezali etinda ya tata mokeli te tokosala ya moti. Mais loko etinda ya tata mokeli Fumukimbangu pe bakoko yango tolozwa tango na biso ya kolimbo ela bino mai oyo ko ya ngonde ebombi bolamu ya baindo banso matondo nini kimia Fumukimbangu ezala na bino esika wa bozwani. Wana ezalaki liloba ya suka penza emission na biso ya mokolo mwa lelo epa ya moko ya bangudza o baza na kati ya religion africaine o eza na bokambami ya mfumukusu ke munzala pana na ngola nde tata mama esika ozwamaki interpeller biso ndenge tongo midi poko bazali kotalisa biso ete pasi ebandi na epoke ya président Kabila. Or yambo président Kasavubu bakota bayindo bazalaki na pasi yango bareklamaki indépendance. Président Kasavubu tanga kota ki des autres zaki ya makasi yango esengaki ete alongwa président Mobutu azingela na kibokonzi. Na epoka président Mobutu ba misuku to bobeke bandoki basangana to boma même président Mobutu pona tango ne pasi pezalaki makasi. Président Kabila papa ye ndenge moko président mona pe ye ndenge moko pasi abayinde kosila mokolo nini nzoka ba piste ya ba solution zali pa bangunza batalisi lolenge kani bayindo esengeli balongo na pasi
oyo fumuki mbangu ayaki na yango prophète azali réponse ya nzambe na difficulté oyo chaque peuple akutanaka na yango lokola nzambe amimonisama te epai ya bato akotinda motindami na ye akoya na piste ya solution to okoya na réponse baréponse nyonso ya bayindo oyo tobengi baprophète est ce que baza considéré epai ya bayindo te nde tata mama interpellé biso moto nyonso alinga kota na contact ya émission bayindo to telema abenga biso na plus 243 82 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 nde kimi ya nzambe kokozana bino tokutani na poso ezali loposo windo tobundela mabele loposo windo tobundela ndenge tobotamaki nde tokomi boye toyebi ke fumuki mbango abotama le 12 septembre 1887 me lelo fumukutu na bangungu bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889 nzambe azali losambo te kasi nzambe azali mosala mpo lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo milita oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo